Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. On a dit ça qui na mon Congo. Ozo qui est classe, mais déjà au collège tam sous à l'université, tam sous à maman ndaku to papa ndaku. Ezalaka via rétrograde, eza via kozonga na sima. Le pango si bolongwa, mo lotaka le pango wana. O lotaka na zala kati ya le pango wana. Ezalaka via rétrograde, eza via ya kozonga sima. Ce qui ozolota ozopoussa une vieille voiture, ozo conduit une vieille voiture, qu'on s'attendre à la grande chose. Et nous c'est que ta vie na yo, eza vie moko ya bobola pauvreté prolongée ta vie. Na bandoto na soko lotaka oza pieni. Ozo tambola, mais non tambola tam sur l'Afrique, tam sur l'Europe, tam sur les États-Unis, tam sur l'Europe, ce qui va puis maintenant zapieni, et ça la sans protection. Tonda kumoko ya kala studio, mais au coma déjà na 5 chambres, au coma déjà na 2 chambres, cuisine, salon, salle de bain, mais na vision ozo lota oza na kata studio, et senge na osambela. O boya yango nzamba zola kisa eta ya vina yo nengo lolinga dona bandoto no solo ta ke lamba salite sambela nzambe loba ke nzambe na lingi elamba na lataka elonga salite e comme propre dezola kisa ke nzela no eza mulili bo ozozo ba petit poisson ba misi ya mikie bato bazo ya minene ba gros poisson mais ozozo ya mikie eza vie ya médiocrité. Et ça vie médiocrité. Et l'ingolo baboy. On ko sala nyonso na vie non mais résultat o banozwa. Et banozala médiocre. Bandoto. Nalobaka chaque fois noto eza eloko ya ko négliger te. Noto eza la très important et puis noto eza direction divine. Noto oloti na 2 ans, 7 ans passé, 8 ans passé, 9 ans passé, et que zonga na vie na yo, ce qui déjà au kolio comme pe mukolo, noto na ko zongela yo. Na mona ki papa oyo ya théâtre papa Kwedi. Na moni papa Kwedi a osala nzela, mais balata ki pembelo kwa mutauti marche de santé. Mais na moni na sima na ye, na mona ki groupe belé ya bato ya théâtre ba jeune. Monia va continuer à otambola mais place a komi atali na sima tango atali na sima amoni ba jeune nyonso bazate ba komi mupanzi nzamba bisana bisa ba théâtre plutôt ba mort ti kufezo kota mingi na kati théâtre nzamba zotali sanga égarément ezana ebele ba kuza égaré na kati égarément misuba komi ba lesbienne misuba komi ba pédé misuba komi ko sala mwasi ba zuba sangani. Nene ko comprendre ba papa o kwedi bandima pasi bandima minioko andima ne ko tambola makolo andima ko zanga me nzoka nzela oya bande ko kendeza nzela malamu bozonga na makolo ya papa wana papa kwedi bo kende ko yoka conseil mmfcontent.co.uk www.mmfcontent.co.uk MMF, comptabilité professionnelle pour tous. Thank you so much, Mr. Etienne Momavoli Mwanamboka. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Bozale belé bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote balamio c'est chez Bissou TV. Oui, madame na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na Napesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Gloire à Dieu, Nzambe apambola bino bandeko obo mesana kolanda biso. Eza wa bino pasteur Guillaume Moulemo obo mesana kolanda. Tika Nzambe apambola bino mikoleleki. To bandeko lobela o etali l'interprétation des mensonges. Alors, lelo isusu na ye, na lobela ki les songes liés au combat. Mais le nangina la ki sa natali sayo basonge oyo eza lié na ba échec. Donc na kati ya basonge, soki o mona basonge o comprendre que eza na ba échec, o eza ko se présenter liboso na ngai. Yangwana avato kota na makamnyoso, esengela biso to remercier Nzambe. Et to kangi miso esika to zwambi tika Nzambe a pambola bino.
Tendre Père le Dieu de grâce, to pambolio posa moné nos amala. Kuma mana nzambe bolingo to tiki tan na sia loboko na yo. Tika ete nzambe nyonso ezole kana sika na sia lo ngolu pe na sia grâce na yo. Pambola mutone sozola na biso na mutuka eza na ndako liboto nyonso wana na biso azala beni na kombo na Yesu tolobi amen. Tika nzambe apambola bino bato bozola na biso kimia ya nzambe o mabota na bino. Nde na uti kolobela bandeko bayebinga ete komo na ngai Pasteur Guillaume Moulemo na vandi bongo na commune église eza na commune ya Lemba précisément na arrêt Béatitude donc avenue Bangamelo numéro 7 soko tuni église à Pasteur Guillaume to église moko ya mbaramingi ba orphelin église moko ya mbaramingi ba veuve référence ba pesa biso na nzela na quartier ya ngwana ba kolakisa yo église bongo toza na ministère ya prière et délivrance tika Zambe apambola na ekotalisa yo makambo o etali bandoto nalobaka chaque fois noto eza eloko ya ko négliger te noto ezalaka très important et puis noto eza direction divine o Nzambe azopesa epa moto nalobaki noto nyonso ezalaka na explication nango eza na interprétation nango yango moni tangu pharaon une noto atikali jamais kozana sengo soki azoki interprétation te yango na biso soki noto est raté soki noto échoué c'est que interprétation eza mauvaise yango na bisa mutu moko eza na bato belé a lota kate sala makasi obano lota eza pe na bato belé a lota noto mais noto ngwe bunga ekenda on noto eza na influence makasi na vie ya moto. Noto oloti na 2 ans, 7 ans passé, 8 ans passé, 9 ans passé, et que zonga na vie na yo, ce qui déjà au kolio comme pe mukolo, noto na eko zongela yo. Il arrive des fois, au lali oloti noto, mais elle est quand nango même comme sous tambola quelque part, au comme sika mobi a et si aussi na lotango. Y en a bi sa mutu moko, et ça na baton nzambe apesi do ya ko interpréter. Donc ce qui nzamba c'est le grâce, au landi matia o, benga biso to ko sunga yo na noto na plus de 185 88 17 579 wanozwa ngai Pasteur Guillaume mikole uti koleka na ina yebisa moke bato basala ka théâtre Zambe apambola bino po bozona nanga na mikole uti koleka na uti ko sala ndoto moko ndoto na lukela ngo interprétation Zambe aswinga na interprétation na monaki papa oyo ya théâtre papa Kwedi na moni papa Kwedi a osala nzela mais balataki alataki pembe lokwa muta uti marche de santé mais na moni na sima na ye na monaki groupe belé ya bato ya théâtre ba jeune mais na moni ba jeune na moni bango bazui balongwe skola nzela oyo azalaki bakenzela mususu na moni abana continuer a otambola mais place a komi atali na sima tango atali na sima amoni ba jeune nyonso bazate ba komi mupanzi et nzela obande ko kende place sango na moni loko ezalaki loko mwa zamba mais bazo kende so ba koti kuna omona abimaki azaki na bilamba te pardon abilamba la taki tango koti kuna bazui ba changer lamba et lamba note balati ya rouge na meki ko zomuke te interprétation na ko comprendre ce n'est ko lo banangani nzamba bisanga na bisa bato à théâtre plutôt ba mort ti coup faisons contaminer na kata théâtre nzamba zotalisanga égarément ezana ebele ba vous a égaré na kata égarément misuba komi ba lesbienne misuba komi ba pédé misuba komi ko sala moi si bazui ba sangani et puis nzamba zo bisangai botambola na kobanga ye et nzamba ekotalisanga tala papa Kwedi merci na ekotala papa Kwedi na moni papa Kwedi azotamba malamu nde eko comprendre ba papa o Kwedi bandima pasi bandima minioko andima ne kotambola makolo andima kozanga me nzoka nzela oyo bandeko kendeza nzela malamu nde nzamba zo ebisanga na ebisa bino bozonga na makolo ya papa wana papa Kwedi bokende koyoka conseil oyo azolanda nga nzambe apambola eza rêve za vision oyo nzambe atalisinga zaki ndoto yango mona bato belé ya théâtre baoke kufa tala ba papa Kwedi tala ba age bazoke nango tala bato lokwa ba sonzo na age ni sonzo salaka AVC asala AVC soki na epoka Mobutu mais tilelo na ebité soki tilelo azozala et ozo comprendre que bata théâtre ba jeune bazo kufa nzoka ba komaki égaré misuba kendaki ba sokola bango ba komi osala makamboyo et c'est peut tala ba papa Kwedi bazaki baza exemple en tout cas ko landa nzela na bantika Zambe apambola mutuzona na muta théâtre bongo mutema nzambe aza na posa na yo na ekoloba eza na bandoto soki komi na vie na yo
ezotalisa ba échec lozana ba ndoto ebele ezolakisa ba échec na vie na yo. Bible le Bible dans Job chapitre 33 verset 14. Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Zambe alobaka tango mususu na bandoto. Bible le Bible alobaka na ba vision nocturne. Alobaka tango mutakoti mozindo, alobaka tango muto akoti na katsa bandoto na chambre na kolala. Bible le Bible nzamba bandi koloba. Na ngina bisa mutu moko. Nzela ya solo nzamba kolobela yo na nzela ndoto. Ngaza kami na confiance yanga moko pona banzela bandoto. Ya mona lobaka prophétie. Vaut mieux ndoto pananga, vaut mieux songe. Prophétie ko bête à côté, mais songe jamais tigala ko bête à côté. Ce que songe bête à côté c'est que interprétation za mabe. Ya mona za la batunza basali do ya interprétation. Quand na otu biso tana lote papa kodi, na lote na ba jeune baza égaré ba côté nzela mususu. Ndela zulango interprétation. Ya mona ko message on a tikeli bande ko tikanzambe apambola yo. Donc ezala ba noto o ezali lié na ba échec. Soko mona ngozola kisaki échec eza ko s'annoncer na vie na yo. Plus 243 85 88 17 579. Et na kati ya vie na yo soki ozolota olati ba uniforme ya école primaire, oloti olati ba uniforme ya école primaire, ozalaka eza ba étape yo leka, mais ozolota mingi ozalaka na classe olati école primaire, olati saki na mokongo ozoki na classe, mais déjà okoli tam soza na université, tam soza maman ndako to papa ndako, ezalaka vie ya rétrograde, eza vie ya kozonga na sima. Yango comprend batebele na vie na olé avancer, olé avancer même na commerce, olé avancer même na affaire, olé avancer même na vie spirituelle, mais au rekilaka siko na bandoto no so landi omona ke olataka uniforme ya bana école primaire, eza vie ya rétrograde, moye okene liboso ezate, moye omona bolamu ezate. Donc na vie na oboye obana toujours kozonga sima babenga ngo rétrograde, moye ke liboso ezate. Wana siko nzamba zotalisa yo esengela osambela afin que ba uniforme ya école primaire étape si na leka esala matin na vinanga. Do soko loti ndoto abongo ndeko olamuki ka bonke musala, olamuki ka bongo oke oluka musala okuta na logote po eza songe lié na échec. Ezola kisaki liboso na yo échec ezali pourquoi pour na vie na yo ozana rétrograde, vie ya kozonga sima. Ato zalaki na ndako libala so ozolota lati ba uniforme ya école primaire, c'est que un jour libala kobeba, c'est que un jour ozonga pa parents, c'est que un jour vie na yo kozonga sima otuni nzambe na zana posa na sala quelque chose, mais na vision nzamba la tio aloti sur ozana classe, mais classe ngo eza déjà classe inférieure par rapport à niveau na yo, c'est que ngo la nzamba zotalisa yo rétrograde, c'est que ngo lobake esika okende ekosimba te. Deuxième point, na kata mariage na yo soko lotaka il arrive des fois olotaka na banoto na yo ke ozapa na bino to ozolota osaka na bana bitendi to ozolota osakana ozana ndako na bino moko mukie obotika kala ndako esi bolongwa lopango esi bolongwa molotaka lopango wana olotaka na zana kata lopango wana ezalaka vie ya rétrograde, eza vie ya kozonga sima, vie ya réclamation, vie à kozonga sima. Elingo ba ato sali nyonso na vie na yo, nzoka esprit na yo, ton esprit nzoka vie na yo ezalaka toujours na masina, to ezalaka toujours na mokali, to ezalaka toujours na ngaba. Elingo ba ato ke Europe et kosimba te. Pourquoi? Le monde spirituel ne est contrôlé qu'un monde physique. C'est pour cela la Bible dit Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Aloba kanaba songe, naba vision nocturne. Aloba tam ta côté na profond sommeil. Yango nzambe alobelaka. Yango zomona nzamba zolobela yo. Donc so loti étape sur le cas. Au communauté état supérieur, mais aux autres étape moko inférieure. Et la kisaka vie ya kozonga sima. Tam sur na kata mariage, tam sur na vie na yo donc vie à réclamation. Tam sur dans la mariage, on comprend que ça réclamation à divorce. Ba olinga to ba do préparer yo ozonga sima na makambo o etali mariage na yo. Zamba Pambola, plus 243, 85, 88, 17, 579. Benga to interpréter songe na yo nzambe akozanga te na ko pambola yo. Troisième point, ce qui ozolota ozopusa une vieille voiture.
une vieille voiture, ozo conduire une vieille voiture, qu'on s'attendre à la grande chose. Et nous là c'est que ta vie na yo, eza vie moko ya bobo la pauvreté prolongée. Ta vie eza liée à la pauvreté prolongée. Attends que luka musala to ça la place à bien, tu vas demeurer pauvre. Pourquoi pour la vie na yo, olotaga une vieille voiture, ozo tambouisa une vieille voiture. Et je là qui ça une pauvreté dans ta vie. Si quand zamba pambola yo, zamba longola bobola, zamba longola malade, zamba longola kufa likolo na yo na kombo na Yesu Masia. No soki na ndoto no loti, otamwisa mutu kakala. Ezaka mingi songe lié aux échecs. Et ngo ba ke ba échec na vie na yo, eza présent. Ba échec na vie na yo, eza disposé, ba échec na vie na yo, eza musikate. Tika nzambe akende ko pambola yo. Quatrième point, na bandoto na soko lotaka oza pieni, ozo tambola, mais non tambola tam sur l'Afrique, tam sur tam en Europe, tam sur tam en États-Unis, tam sur tam en soki wapi na za pieni, ezalaka sans protection, et puis ezalaka via limitation. Et lingelo baboye, muto azama kolongulu, andimi akoki kolongwa wate asala 10 km. Muto azama kolongulu, akoki kolongwa wate asala 5 km. Muto azama kolongulu, akoki kolongwa wate asala 3 km pour wabenga ye foot fall. Pourquoi pour azama kolongulu? Elingi koloba boye. Muto wana akovanda ka esika mo po aozela lipapa. De na vino so lota kozama kolongulu. Ezaka via limitation. O kene musika to rodemere ka esika moko. O bandozala ka esika moko. Oza limité na mariage, oza limité na musala, oza limité na santé, oza limité na makambo ebele. Donc sokolo taka oza pieni. Elingi wa sa vie ya limitation. Tika nzambe apambola yo. Na osambela nzambe alongola ba limitation nyonso. Yo mutu bataki limitation na vie na domaine moko songolo. Eza domaine na mariage, eza domaine na kobota, eza domaine na santé, eza domaine na musala professionnel. Alors, limitation au nom puissant de Jésus-Christ de la croix. Limitation dans la vie. Donc, ce que l'autre cas, ou soit tu ma papa, mais ma papa, moi, ma bata. Ma papa, moi, a changé couleur, et ça a mis vie à limitation. Ce qui va limiter vie spirituellement, physiquement, pour la limiter. Ce qui va limiter vie spirituellement, physiquement, pour la limiter. Yangwa tika nzambe alonga limitation na vie na yo. So lati ma papa a changé couleur, ou bien lati ma papa ma bata, ou bien lati ma papa te ozama kolongulu ezaka mingi via limitation. Pour muto azama kolongulu akoyi jamais ko kende une fête, akoyi ko kende jamais day, akoyi ko kende jamais rendez-vous. Donc ce qui spirituellement ozama kolongulu c'est que vie na yo moyen au mona musika ezate ozana ba relation à bienté, ozana mona makamba bienté, o kende jamais nzela okutana libaku to na bénédiction moko songolo okolonga jamais na mariage. Pourquoi posa kama kolongulu eza via limitation. Tikanza malongo la limitation na vie na yo. Plus 243 85 88 17 579. Na vie na yo, ce qui déjà oleka une petite maison. Ndako moko ta manzanza. Ndako moko ya kala studio. Mais au coma déjà na 5 chambres. Au coma déjà na 2 chambres, cuisine, salon, salle de bain. Mais na vision zo lota ozana kata studio et senge na osambela. O boya yango. Nzamba zo la kisa eta ya vie na yo, nengo lolinga okoma. Nzamba zo la kisa eta ya vie na yo, nengo ozali. Yango na bisa mutu moko. Ezo la kisa vie à prison. Tu es emprisonné. Tamso mono za la kata ndaku moko. Oza la kata studio moko. Bazo ba kanga porte. Okoka ko bimate. Ezo la kisa vie à prison. Oza emprisonné quelque part. Yango mona batumso zo tambola. Menzo zakane prisonnier. Oh Jésus merci. Nzambe apambola yo. Motonyo so yo kamakambo nzambe apambola yo. Nzambe abakisa quelque chose na vie na yo. Nzambe alongola nyonso mabe na vie na yo. Ya malamu nzambe apesa yo. Benga biso na plus 143 85 88 17 579. Wano ko ngai pasteur Guillaume. Na ko ba ndenge na ko interpréter songe na yo. Soko esenga tokota profond ya profondeur à prier tokokota.
Nangina bisa mutu moko songe nyonso etambolaka na prière. Songe nyonso etambolaka na prière. Ezala songe ya bénédiction faut me mango na prière. Ezala songe ya bitumba faut me mango na prière pour olonga. Vrai prophète a vie na yo nzamba tia yo moko alobela kola ndela bandoto mais bible lobi mutu nde azwaka keba te nzoka nzamba alobela ka mutu tika nzambe apambola yo na bandoto na yo soko lotaka olati bilamba mais bilamba ngo eza sale olataka les habits sales bilamba sale. Oh Jésus merci, oh Jésus merci. Elingi kola kisa vie moko ya malheur, vie à pasi, vie à souffrance, vie à malheur. To elingi kola kisa vie ya pité et impudicité, vie à salité. On nzambe alinga longolo po la maison la sa vie à moto mobimba tam sunzamba zolo belayo et la mola teza salité tam sunzelo lingo côté à salité donc na bandoto solo take lamba salité sambela nzambe loba ke nzambe na lingi elamba na lataka elonga salité et comme propre désolé ki sa ke nzela no eza mulili sokolo ta mingi elamba la salité okolonga te po muto alati la masalite ke na nango fetite muto alati la masalite ke na nango matanga te akena on peut rendez-vous te et la masalite ezola ki sa nzela molili do vina yo eza molili vina yo eza na faveur te moi omona loboko nzambe eza te wana eza nzambe nde azolobela yo tika nzambe apambola yo na bandoto na yo. 6e point pour la question 7e point na kati ya bandoto na yo soki oloti bazo sala pêche mais yo zo récupérer des petits poissons o ba bengi lokwa mayanga bo ozo ba petits poissons ba misi ya mikie bato bazo ya minene ba gros poissons mais ozo ya mikie eza vie ya médiocrité eza vie ya médiocrité elingolo baboy okoko sala nyonso na vie non mais résultat o banozwa et ben nous allons médiocre bako benga okopa $1000 mais souka nango réponse à $1000 mukolango ba pesa ngote ba pesa en absence na yo ba pesa mukolo zala et ko zala $50 boza 10 personnes pour bokabola bino nyonso donc on vivre vie à médiocrité vie kaka makamami kié ya makami kindo bandoswa makaminene moi ozango ezate tika nzamba peso makaminene donc là ba nous toujours récupérer des petits poissons ba misa mikie ba ça la pêche ba ozo minene mais ozo mikie ezola ça vie ya médiocrité yo place ma kamine no bando yate yo bando yakaka tango makame ko mikie o kota musala to ba biso compagnie ebeba compagnie zaka boete ne place r yo ko ya r ne ba ko embaucher yo tant compagnie ebeba po yo zo o mikie ozo médiocre ozo médiocrité tika nzambe apambola muto zolandanga plus de 143 85 88 17 579 banoto nyonso na tangeli yo so compa omona keza banoto o eza lié na échec na ina bisana ina zongela message ona zoki ya noto pona bandeko ya théâtre babaki na lali na ndoto nde nazomona baotalisanga papa kwedi loko bandeko sala mbasa santé na bandeko ya théâtre mais namoni trop de jeunes bazaki na simana papa kwedi azaki loko liboso mais namoni ta bakomi liboso papa kwedi baluka amoni su ba jeune te mais ba jeune onyoso o bazala ngambo bakoma lokola bakati basali mulongo mususu mais mulongo bandeko kende elamba nyonso alati so akoti aobima elamba nyonso bandeko lati ezaki na trace ezaki na signe rouge mais kola zo ebisanga tant on a 5 interprétations par nzambe bisanga papa ozomona bazala nzela malamu bango balanda ezalaki nzela ya kitoko ya kimia bandima kolia lipa bandima ko souffrir pona musala oyo nde lonzamba zobomba bango mais ba jeune ba okende nzela ba okende ba komi égaré na kati na bango ebele ba komo sokola bango ebele ba luki science occulte pona succès po ba ye bango na bango ba komi mwasi ba sangani ba osala ki lesbienne bazo sala ki PD entre bango na bango nekola zoebi sanga apesinga vision wana lokola ndoto na julango interprétation yango mona otikoloba botambola malam yango moni na kati na bango liwe koti makasi et puis mabe koti makasi kaka bango na bango ba koma komi bomana ba koma lukana bakisi et puis ba koma komi pesa pa mais ba talisinga ba pesinga témoignage ya papa ko nzamba pambolo papa et siko zali atoza te bano ba vivre bolamu et yo mutola ninga tamwana obanga nzamba lelo sobio sokola nzoto lelo solobio osama kamwe ko sepesa nzambe te okoki kozwano lelo
mais lobi nango vino ko zala tika nzambe apambola muto la ninga benga biso na plus 743 85 88 17 579 ezaki abino pasteur Guillaume Mulemo tika nzambe apambola yo na lobare lote son nzambe bisinge lokote son nzambe bisinge loko na zala droit ko lobango pona ko banga te un jour nzamba tunanga tika nzambe akene ko pambola yo banoto nyonso na pesio ce sont des songes o ezali un échec ne na utiko bisa muto nyonso lota kate sala makasi kota na ndako gênant ko gêner yebisa nzambe na banda ko lota po noto nyonso zolota ato loti bandoki bazolanda yo ngala lo ba pa na nga c'est une vision on nzamba zo pesa nga pour la telema na losambo ato loti ba yibio quelque chose ou bien loti bandoki ba encercler yo elingo ba nzambe ndazo pesa o vision po ayebisa o telema mwana ngai po alongola na mabe yango muto alota kate ozala droit ko sambela nzambe afin que nzambe ando pesa ndoto yope muto lota ko négligaka sala makasi ebisa nzambe na négligaka ndoto te ngala za émotion na lali nazaka na agenda nanga makambo na ebitu ebiso bata théâtre nazaka na agenda nazaka so na lali na ndoto so na lamuki na komi après na wando samba pour na bi ke vinanga direction divine nzambe pesa nga yango wana yango moni Joseph tango azoki ndoto bande kwa Joseph ba comprendre que noto o eko salama un jour na bisa moto alotaka ndoto alipamboli alotaka ndoto a bénédiction na ngina bisa yo mokolo ekokokisa mezali ozala kati ya prophétie nzambe ozala kati ya loboko nzambe nzambe akobena ngo ekokisa na vie na yo yo moto lotaka ndoto mabe keba kota lo sambo lukela ngo nzambe akozanga te na pambola yo ndeko mo uta obenganga abi papa na loti ndoto ana Kongo na Kinshasa na loti ndoto na otambola mais na moni muto akanginga bendinge la mbalongo linga chemise na tikali torsini siko na bandiko kima muto ngo akele lamba nanga na bisa na bi fo sambela makasi po elambezo la kisa yo mobimba elambezo la kisa divinité la kisa makambo ebele fo o sambela makasi et ko za l'esprit de mort et ko za la réclamation ba longolio quelque chose ba yibio quelque chose fo sambela makasi oh ndeko na tango akepa pasteur na meki ko ebisa pasteur na bisi a ndoto ezalaka ndoto ekoza tamusu yo kanisaki yango ekomelio asali une semaine babomi e place bakulu na bazobunda babeta mabanga babete libanga ezoi na cerveau après une semaine à côté hôpital après une semaine akufi pourquoi nzamba ebisa da ba yibio elamba lokola pasteur na ebisa bia ezalaka bongo ndoto ezalaka bongo tala nangina bisa mutu moko ndoto ata esalamike po o raisonnaki mingi siko faut otuna question pourquoi ezongelinga ndoto ngai soki ndoto esaki na raisonnaki mingi na journée comme elinga ndoto c'est que pour moi c'est une vision nzamba linga loba nini pona nga et puis pourquoi na raisonnaki mingi oto fana ki place moko na fête moko boye na poko comme elinga ndoto siko faut na discerner pourquoi et yakaka ndoto pour msu ba lotaka te mais ngala loti onka ndoto c'est que Dieu alingi aloba quelque chose moko tika nzambe akene ko pambola yo ndeko alelo koti mabele po bakulu na babeti libanga mabanga ngala na bisi bandeko na biwana ezaki libanga te yaki lisasi pourquoi po nzambe se alobaki na ye mais pasteur na aki ko bafoué ndeko moko komo na Brigitte akufa ndeko wana azovanda ndaku na ye ekanga makina na lupango église moko pasteur moko mais na butu aloti ba osale goût de peste aloti ba tubie tonga poa ta ba tubie tonga ba osale goût de peste malaria asutuki ate ba moni malaria aboni pardon ba tubie tonga makila abeti tout na butu na ba 2 heures a sauter mi pa na bango ko di ba na église pas pasteur a toquer pasteur bima pasteur ta makila pasteur ta la bia et cause a ben pouku muta suyo et cause a ta mission dans open doto pasteur je sambelika na biso après un mois Brigitte abima ba test na nzoto ba mono kleta kesa l'examen ba bisi ona sida ne nazo biso bo nzamba zo ka Brigitte akufa na hôpital a Kabinda yana na bisa mutu moko ndoto na yo tika ete za la ndoto malamu soki eza mabe te on la prière ya malamu côté lango prière Zambe apambola plus de 143 85 88 17 579 ezaki ya bino pasteur Guillaume Mulemo tika nzamba pambola yo mutolandi biso nzamba pambola libota na yo toko suki sabonte soto priete tendre Père le Dieu de grâce
Bénis ma soeur, bénis mon frère au nom de Jésus. Ndakuno la béni na kombo Yesu Masia. Grâce à Nzambe ezali kona yo, bola mwanzam. Yo mtolota atenzama peso mutu ndoto. Yo mtolota kaba domino balongi yo. Cette fois-ci, nous avons longi sayo. Ndoto na malamu elonga ndoto comme réalité. Au vivant comme palpable. Ya ma be ekoksamate 3 fois amen. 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 Que Dieu vous bénisse. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo.